Seigneur, parce que yo pesi makanisi epai. Totie Nzambe à côté. Totiki Nzambe mosika. Nde yango tozomona makambu ezotambola lenge o esengeli etambola te. Atake biso ba na Nzambe esengeli sotola mukana pongi. Esengeli biso tozala éveillé pour tout monde gloire na Nzambe. Na mokili lelo ezali na batu mususu ona ko ikoloba na ba famille osko na komi na kokota litea na biso mokona lelo ezali na ba famille ebele ndeko azala mbongo te ata lobi bato akipaka ete ata sali boye bato abeta ke kara parce que azangi ta mususu mbongo ta su niveau ya étude na ye ezape mwana se yango tobengaka asiliki abete ba considéra ngai te na famille ba respecta ngai te na famille ba pesa ngai valeur te na famille na biso pona nini peut-être eloko moko ezo manquer kati na ye yango longoli respect wana kati na ye eza lolenge moko pe na biso ba na Nzambe po ete mutu apesa offrande po ete mutu asunga ndeko aza pembe na ye esengaka considération eza na mutu wana esengaka considération ezeloko oyo epesaka mutu valeur vis-à-vis ya mutu oyo azana yo ensemble na komona ete eloko moko elekelaki ngai to famille na biso babi oh pasteur alandi oti na France et ça qui nga bien makasi malgré ton ekolela yaya mais ça qui nga bien makasi na tali pena na vie te nazana considération vis-à-vis à pasteur nazana considération ngamo pena senti que na considération vis-à-vis à pasteur parce que na moment oh difficile bato wazo banga ndeko moko abengi église moko na kenda pe ko visiter bango na filma bango pe ofele na cadre ya promotion fait chiko toko kufeli toko en église mais ah fait chiko bot ba le ka ah mais la citation yo talaka fait chiko mais ba condoléances kaka ndeko aboyi koya to abangi po malade ezali na mboka po etayebeta ko iko malade po na yo na ya po na nini mais considération et ça va tout surtout négliger kabango bazo mériter moi respect mon beau pesa pourtant vous ya considérer kayo mais le quoi situation est comité à se présenter pour considération au monango au négliger de quoi non mama lisinzamba pambola le susu bondima koya ti France bossa signé examen coronavirus bakoyi po kango bino na nzela bofuti strafe et le peu problème yo pe kam to futa ngana ofuta na ngote mais ondimi ki atana ko futa soki ba okanga bakanga mena kende na hommage ya ndeko na biso frère Chiko et le kwa na etika nga motema eza grave surtout que na moment où tozali ya corona bino nyoso boyaki Nzambe apambola bino Nzambe a visité bino lisusu olalaki ou pas essentiel oyaki kokabola maona biso mais Bible lobete les disciples que Jésus aimait beaucoup le temps batangi les disciples que Jésus aimait beaucoup personne te comprendre que ata bango so yaki 12 ba disciples à Jésus mais zaki pena o Jésus abaka ndo lingami so de tangi mo ko attend sous Jean les disciples que Jésus aimait beaucoup donc considération ezamotuya katina vie à mutu on va considérer yo pas mola monnaie na Nzambe pour mutazwa esika motema na atia yo totem tout temps ma commune na Nzambe oya azui akoki kotangela biso ma commune na Nzambe na mukanda ya 2 Samuel tobandi na 2 Samuel 24 pardon 12 tina 24 2 Samuel
24. 2 Samuel 24. Tubandi na 12 tina 24. Amen. Va dire à David, ainsi par l'Éternel, je te propose 3 fléaux, choisis un, et je t'en frapperai. Gad alla vers David et lui fit connaître la chose en disant, vais-y cette année des famines dans ton pays, ou bien 3 mois de fuite devant tes ennemis qui te poursuivront, ou bien 3 jours de peste dans ton pays. Maintenant choisis et voici ce que je dois répondre à celui qui m'envoie. David répondit à Gad, je suis dans une grande angoisse, tombant entre les mains de l'Éternel, car les compassions sont immenses, mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. L'Éternel envoya la peste en Israël depuis le matin jusqu'au temps fixé. Et de Dan à Beersheba, et mourit 70 000 hommes parmi le peuple. Comme l'ange étendait la main sur Jérusalem pour la détruire, retire maintenant ta main. L'ange de l'Éternel était près de l'air d'Aravnan, les Jébusiens. David voyait l'ange qui frappait parmi les peuples. Il a dit l'Éternel, voici j'ai péché, c'est moi qui suis coupable, mais ces prébis qu'ont-elles fait, que ta main soit donc sur moi et sur la maison de mon père. Ces jours-là, Gad vint auprès de David et lui dit, monte, élève un autel à l'Éternel dans l'air d'Avna des Jébusiens. David monta selon la parole de Gad comme l'Éternel l'avait ordonné. Avna regarda et il vit le roi et ses serviteurs qui se dirigeaient vers lui. Et Avna sortit et se prosterna devant le roi, les visages contre terre. Avna dit, pourquoi mon seigneur le roi vient-il vers son serviteur? Et David répondit, pour acheter des toits l'air et pour y bâtir un autel à l'Éternel, afin que les plaies se retirent dessus les peuples. Avna dit à David, que mon seigneur le roi prenne l'air et qu'il offre les sacrifices qui lui plaira. Voir les baies seront pour l'Holocauste et les chars avec l'étalage serviront de bois. Avna donna les tours au roi et Avna dit au roi, que l'Éternel ton Dieu te soit favorable. Mais le roi dit à Avna, non, je vais l'acheter des toits à prix d'argent. Et je n'offrirai point à l'Éternel mon Dieu de l'Holocauste ce qui ne me coûte rien. Et David acheta l'air et les bœufs pour 50 cycles d'argent. David bâtit là. Eh, koki maman. Eh, koki wana. Tovandi na kombo na Yesu. Thème na biso ya lelo ezali l'offrande de la considération. L'offrande de la considération. Na mokanda na Nzambe, Bible etalisi biso ete na 2 Samuel 24 12 tina 24. Etalisi biso ete kanda na Nzambe ekiti likolo ya Israël. Israël toyebi biso nyonso ete ezali peuple de Dieu. O Nzambe apona bota asala. O Nzambe apesa motema bana Israël. Toyebi parcours na bango ndenge nini bakendaka na Égypte neni bazongaka ndenge Nzambe pambola histoire nyonso toyebi yango. Mais awa Nzambe azobela biso ete kanda na ye ekiti likolo na bango. Tangu kanda na Nzambe kitaka, c'est que quelque part mutu apeshaki, quelque part mutu asalaki mabe.
bana Israël bazanga ki botosi vis-à-vis epai na Nzambe. Tangu kanda na Nzambe kiti, Nzambe alobi ete na ba prophète na ye basololi na David na 14 elobi na biso ete mieux vaut na kwea kutu na maboko na Nzambe. Na 14 elobi na biso, David répondit à Gad, je suis dans une grande angoisse. Il vaut mieux tomber entre les mains de l'Éternel, car ses compassions sont grands. Mieux vaut kwea kutu na maboko ya Nzambe. Peut-être soko na maboko ya Nzambe. Oleleli Nzambe. Lokwa za Nzamba bolinga koyo kulata mawa. Kwea na maboko ya Nzambe. Pourquoi David abaki mieux vaut kwea na maboko ya Nzambe? Parce que Nzambe aza kolobela ya zo gangela ya tant que roi. Pour na peuple na yo. Tala ma situation peuple no komi komema. Pourquoi des autres koti na kati? Pourquoi bazoyo kate ba komi ko adorer ba idole? Ba komo sa makambo ezanga tina. Nzambe alobi na prophète na babi yebe sa David ete pour le peuple na ye ndenge ba péché nga Nzambe na komi na kanda na lingi na bebi ça na détruire mais na kopesa 3 conditions. Condition liboso kozala 7 ans oyo ete David akokoma na koba neni ba dominer pa benemi na ye ba dominer yo. Donc c'est que ba robeta yo ba kozomboka na yo ba kosala nyoso balingi. Ou bien to pesi 3 mois ezate okima. Non pardon, abi 7 ans ezalaki ya famine. Pardon, famine ya nzala na kati ya mboka. 3 mois eza ya fuite ya David. Otiki kibokonzo kimi, aucun exil. Po benemi na yo ete ba régner na esika wana. Ou bien 3 mois mususu ezali ya piste ya maladie et beta mboka et détruire peuple na yo. David sala choix olingi nini pe malade peste bando beta e bando boma e bando take batu. David atali alobi maladie oye koti pasi oye bando kota kati ya mboka na kosala nini en tant que roi. Accueilli à réfléchir dans ma parole oh bande ko ebisaye et pas il y a ma prophète akero kutana na Arad Aravi na alobi na ye na lingi obondele pa na Nzambe ngai nazo pesa yo bangombe babiloko otumbela Nzambe mbeka. David alobi boye landa malam temina biso. David alobi boye ngai nakopesa Nzambe te eloko oyo nasombi na mbongo te. Nakopesa Nzambe kaka eloko oyo eza motuya ona bimiseli yango mbongo nde na opesa pa na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Wana parole à David. Abi ya on a bien été terminé biso zali offrande de la considération. David a vu na opesa offrande te o bakabeli ngai. Na opesa offrande te o na monete na poche na ngezo cha salité na ke tsango offrande. Na opesa o na ebete na bongisi. Eloko nyoso mutabongisi eza motuya. C'est qu'a préparé ngo eza kilo. Eza enveloppe moko tanga opesa pa na Nzambe eza na considération. Abingala ko pesa te malgré que bitumbe ezali malgré que problème ezali malgré que bato azobela ngana ko pesa Nzambe jamais eloko o bakabeli ngana pesa pa na Nzambe na ko pesa Nzambe ka eutina mutoki na ngai oyo ngana bimisi mbongo na poche na sombi yango na na kati d'église na pesa yango mama veuve to orphelin na bete yango na nde Nzambe opambola a comprendre bete pour okitsa kanda na Nzambe. Pour que Nzambe azala kimia kota fona pesa Nzambe ya motuya ya motuya euti na poche na koyebisa eloko moko ete na Genèse tangu Kaye na Abel ndenge bateya biso to comprendre ngo bien te
Abi Kayen on a ko sala bilanga. Abel anda oboko la bibole. Que Kayen zoka banzete, basalite, akepe sur la nzambe mbeka. Abel azui mwana même malamu apesi nzambe. Ezalaka bongote. To comprenaka peta mususu bongote. Ezalaka offrande. Bapesaka ya bien bango mibale et pas na nzambe. Mais loko ezangaki considération. Ozope c'est pas ya nani. Alléluia. Alléluia. Considération ni neto banda na témoignage. Parce que peut-être à la nane bisono sur matanga. Mais na vie à considération, abi fona changer na le kana ville mususu. Na landeti na suka. Azu considération azanango envers yo. Tout à biso sanda ko to kangisi offrande na biso, peut to pesi a liboso ya panier. Mais ça muto muta pesi selon considération na pesi pas nan. Ne de ce se comprendre. O même offrande ngo pa ya nani. O pesi ngo nani. Pasi problème est ngwana. David le ko la comprendre. Ce qui na pesi nzambe, o ravna na pesi nga. Et ça ne parti te. Nzambe ko monete na négliger ye, na souffrir nango te, na zongo yo fele. Ponga sina mona nga, sina mona mutu. Bazui mbongo bakabeli. Donc ozo banga mutu ana za mutu bakisi. Apesi dim. So ino mutu ana za kino mutu bakisi te. Angali mbongo ana nyonso avai na ye. Apesi ngo na ko banga et non la considération. Abi mutu bakisi ngo sombanga pa, na pesa ngo sur l'église. Apesi ngo sur l'église. Et ça en considération te. Parce que apesi ngo azo banga. Mais en considération ezali na revenu na yo na oyo zanango obete situation na pasaki nango année passée to année o na bandi na situation mabe na moyo loboko na nzambe na luka nzambe na pesa offrande oyo kitise kanda pour nos solution au problème na ngai bana Israël tango basali mabe pa na nzambe tango basali mabe ba poussane pa na nzambe nzambe pesa susu kanda koleka. Parce que ma belle bozo sala, bo tienga nzambe à côté, bo boso ni nyos o nga nzambe na 54 na bino. Nena ndo ba o ya Kayen Abel. Kayen Abel tong ba pese pa na nzambe. Via considération zala kite pa ya Kayen. Ya wana nzambe atanga ka ya Abel. Tong nzambe amoni offrande ya Abel. Na considération nga pese laki. Yango ya Abel ndetikala otangama. Tanga na bible offrande nyoso o bato apesa na mutea malamu ezala pe offrande ngo ya suka pe kanga lisolo wana banda obeta offrande na opeso exemple mama o ya mukolo na kati ya temple tanga bato apesa ki na bango ya ko pesa muta suka bato susu bata pe kota simana ye toka apesi Jésus moni ngo abike asuki mama pe lisolo sili wana abike bilo nyoso mo pesi. Na watemena sima mama na zaki avant mama tanga pesa zoken mama na pesi abibilo na subo pesi offrande oye leki abibilo na ya mama oya pesi na bible ne watie commentaire ba bina biso te ba feni mama na pesa ki mais Jésus-Christ a moni considération oh mama na bete oh nyoso na zana ngo oh nyoso na tikali na ngo na pesa ngo epa na nzambe. Peut-être nebete nzambe ne mutu apesaka nzambe wana zo mérité o nyoso na tika nango na kopesa te ke na tika ndambu pesa ngo peka ndambu na osala ngo nini tika na pesa nyoso. Donc quand Jésus-Christ amonaki a clôturer bakama ya offrande mokolo wana le lemo pa Kayen Abel biso kanisi Kayen pesa wa susu offrande mususu te to Adam Eve ba pesa wa susu offrande mususu te. Ba pesa kame oyo ya Kayen Abel esuka ka mukolo wana oyo ya Tabita Dorcas oyo asalaka badomba tu babete lisone esuka ka mukolo oyo resisaka babete misala na ye esa nini egangi misala na ye esa nini egangi misala na biso to sala ka egangaka kaka na considération. Faut pesa eloko mutuye pa na nzambe to memela nzambe eloko oyo tango pesa pa na nzambe tango pesa pa na nzambe nzambe amonike eyuti na kati ya mutema mutu
muto pena za na passe yango alinga pesa muto pena considérer nga yango aye ko pesa so to tangi na mukanda ya Philippiens 2:4 o azuka côté mayemo ko atangi na ye Philippiens 2:4 o azui atangi makomi na Nzambe Philippiens 2:4 Philippiens 2:4 Philippiens 2:4 le bien vu que chacun de vous au lieu de considérer ses propres intérêts maman moko na oki azo tanga kuna mama tanga mamu ke makasparo eloko tangi bien tanga makasparo Nzamba pambolo maman Philippiens 2:4 maman zo tanga makomi na Nzambe amen. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Avez-vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lesquels, insistant en formant le Dieu, n'a point regardé comme une foi arrachée d'être égal avec Dieu. Et coquille, maman. Zamba pambola yo. Philippiens 2:4 et le fait que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts. Mais bien aimé, ce qui David a qui kaka intérêt na yé. Ce qui David a qui n'a souci à peuple te. David a ngaya kubisambo na poche na été asomba. Nyama wana ngombe wana akende kutumbela Nzambe mbeka. Pour être peuple mobimba et à la sauver. Yon Nzambe a pamboli yo. Yon Nzambe a peu sur capacité de simbata quelque chose. Est-ce que on pense à ça? Naba oyo bazangi. Est-ce que on a ta souci? Yaba orphelin. On a ta souci yaba veuve. Bible le bin abiso te la Jacques 1:27 bete. Vraie religion. Eza oyo Nzamba sepela kanango o azo kanisa na ba o bazangi. Est-ce que yo ta souci na o bazangi? Offrande ya malamu ko pese pa na Nzambe. Nzamba ko kitate azo offrande autre tsaka liboso cher. La Bible le bete ba otuna yo nazanga ke lamba. O pese ke lamba o latate. Nazanga ke loka kolia otuna ozalaki wapi yo Nzambe. Na mona ki oto ozalaki wapi. Eza mutu oyo mona. To considérer même ba orphelin. To considérer ba maman veuve. To ça ba action sociale, ba action de grâce. Nzamba ko pambola biso. To mona gloire na Nzambe. Peut-être David alobi ngana ko pesa ya motuya. Oye wuti na moto kinanga na pesa pa na Nzambe. Peut-être Nzambe a considérer. Eza ba situation mosusu. Yo okabara po namona bato alikaka liboso atia ko offrande so na pesite neti batia ngaka tika na pesa ka offrande yo to offrande no eza na efficacité te parce que opesi yango po se pesa biso bato pesa eloko oyo ewuti na motema na yo Caïn na Abel batesi te balamuki bien un jour babete tokende totumela Nzambe mbeka lokola ya muninga Nzamba ndimaki yango muninga mususu kaya koti mutea mabe na koyebisa loko momo na Nzambe ezana situation mususu yozo passer nango ezana problème mususu yozo passer nango et sengo sala action moko songolo ezo senga action pe ganga na ebito wala di témoignage on etoloba ezo senga action moko ezala sima ya parole na yo peut être ganga au mona miracle na Nzambe pena pesa dans bango likambo mingi pena profiter l'occasion ko yebisa yo soko moni biso tonga na sale loko mo po na Nzambe ata na mikumbisi te modérateur prédicateur alobi yango ko beta no libakote
parce que naebelo oni na osa epa ya nzambe kobeta mabaku te parce que so beti libaku bakala moto na mutu na yo parce que ngana pesa ka nzambe ya motu ya po nebi valeur ya nzambe po nebi oni nzambe azo sakati na biso mais bene me loboko epesaka nde yango epamba maka David alobi na pesa nzambe nini est-ce que biloko bo pesinga eza nango bien na ko pesa yango holocauste na ko sumba yango mbeka na pesa nzambe mais cause en efficacité te pour la pesa nzambe ya malamu fe vita na poche na ngai fe vita na motoki na ngai écoutez ngai ezala nga cher pe na bibi simbong to mona kanta mokini tangu tolinga to pesa papa bo kilo mama bo kilo liputa to pesa ka super pon to pesa ka super société to pesa ka super pour le commencer te wana botelanga mwasi wana zo mériter valeur faut le pesa offrande mo ya considération et pas ya motamokili bon et pas na nzambe nzambe azo pesa souffle de vie nzambe apamboli yo nzambe pesa ba capacité nyonso le loto respecter ndongo zali est-ce que ko pesa nzambe offrande moko ya bien te est-ce que ko sunga ta ba orphelin te ko sunga ta ba veuve te yo mona ka nyos mabe o mona ka nyos mabe o sambela ka bien sûr aux en aligné nini chrétien sans action pour bible lobby kondima moto foi etambola kanaba action bazèvre yosko za bazèvre te o sala jamais au kabela mutata 100 €. Jamais la vie bando bota mo kabela ta mutu 100 € te. Mais bien aimé, David tant a pesa ki ka offrande. Kanda na nzambe ekitimba la moko. Tant que David a pesa ki on a vu offrande nyonso na Bible. L'église sera basale. Oya koza na vexé. À part offrande, babaki so eloko tant mutu a pesa offrande, eloko monsieur yé à contradiction. Ako pouvez ça pour imiter to biso so yekolaka. Mais eloko nyonso geste malamu epa na nzambe soki mutu asali za ka fe ya lisolo ya likamwana. Tant que David a pesa ki so do kiti na se, to mona so te pesa bi ke kanda na nzambe kiti so se betaki esili. Pour offrande et dimnaka colère na nzambe. Offrande ya considération et dimnaka kanda na nzambe. Vraie religieuse ali kabula ozana ngo considérer babola considérer ensemble na yo ni nezozanga na kati église ilo nezozanga to bakisa nini opesi na église o déficit pa na nzambe et sengeza mutu oya kanisaka babola tanga problème koya ukobele pa na nzambe biso lo ni dolakisa ki nzambe to nzambe kanisa biso malgré tozolela la gauche mais na droite to sunga mama veuve tozolela na gauche baction de grâce au sala mais koto passe tozo sene tozolela tobi nzambe mais koto to laksa to ane sengo nzambe récompenser biso bolamu efuta aka bolamu yo muto simba flambeau to roba ya impère ndeko fongola maboko po moi loboko na nzambe fongola maboko moi loboko na nzambe considération na kende pa mama moko bo songolo na kome pa na yabinanga papa oye na bi wi na ye kama na zambangu na zoleka ite papa oleka te avoleka fomela taji nga te na za presabité papa fomela taji to jatali pamboli peut-être na kopesa de nzamba pambolaka nzamba olinga liboko leza vide te ndeko moso abetlanga lisolo mami abetlanga lisolo abi babi ke to sabela na biso pona yo pamba ma poso yo pamba mi biso do liata lipa alléluia est-ce que ça peut depuis ko témoigner pona yo bongo abi ke to mondela na ta pona nga wala ndeko na ibisa mami abi mami pona nga na koboka genou nzamba pambola yo poso nzamba pamboli yo o pesa ngata 1 €. Est-ce que vous pouvez nous bateau peke na boka mabolongo pona maman papa songolo pakala
peut-être ce qui a pas mingana kozwa peut-être 1 euro dans zela na. Est-ce que mutako lo babongo? Tout ça bola mutango tezo permettre. Ozala mbongo kabla ba obazangi. Ndoboko epesaka ekauka te. Ngana za témoin na pesaka. Na moi mobimba na kozanga 1 euro na pochite. Mais na pesi na senti que oh, mami to tika li pe vide. Na senti vide. Kalate. Ndoko ko pambolanga papa choto tindeli autant. To complète bon mokeyi. Ta souda zela social, ta souda zela musala balekisi moi ebele moi na zoita sous 150, moi pesa sous 200. Ta sous boy. Pour nzamba zo fonda ba porte pa ebiki ozo pesa. Loboko epesa ke pa mamaka. Loboko epesa ke pa mamaka. Tangu nzambe azolobela biso ayebitina. Pesa po nzamba pambola yo. David alobi na kosala nini? Ake panza kesi na ye. Azui mbongo. Abina ozananga yo felete. Azui mbongo aye pesa. Yo pesa akabatu. Oyo bakabeli yo. Mutoki nanga nga kabambo papa mbate mbongo eza passe. Nga pesa mbongo papa mbate. Na pesa ke ndvama ndeko na ngai. Batu ba souffrir bazali. Tola nda ba image même na YouTube to monaka. Batu ba souffrir bazali. Yo nzamba pamboli. Ndeko moko abina nga na sunga ka mingi. Surtout que naza pe na ba veuve na famille na biso. Naza pe na ba orphelin na famille na biso. Eza na ngoma bete osunga kana yo. Osunga bona lien lia famille. Eza ka ne mo bokola ba no ndako te. Eza normal. Mais oh bible zo na biso ko tuna. Et que za bande ko na biso famille te. Eza maman moko yo pesa intéressant yete ponde ko na famille soko sungia bana comex. Ataza orphelin. Le bo c'est bon on a fait que comex o mata. Mboko comex soko ko ina ko pesa susute. Mais on nzamba zo bana biso pesi mutu. Kolandela yete. Etikali ya ye ka lobi nzamba pambola yo. Nde nzamba yo compenser pa na yo. Yo mutu ozolandanga tansu na YouTube. Osunga ka bande ko na yo a famille. Eza mabete. Sunga bango na lien familial. Mais oh bible so lobela biso bato mingi ya libanda. Bato mingi ya libanda. Pour mutu libanda oyebi suks na yete. O pese na compassion, na mawa, na souci. Obike na sunga yata. So sunginde kono asali wa manke olobebi na edo sute. Nga na lia mama na yote. Nga be na lia papa na yote. Na ko edo yote luka ba noko ba yam suba sunga yo. Mais oh nzambe azotalisa biso. Oh lobete to kanisa même ba orphelin. To kanisa même ba veuve na Jacques 1:27. Oh lobi religion vraie religion pure. Mutazo kanisa na ba orphelin, pazo kanisa na ba veuve. Oh nzambe amonango pure. Nzamba sepeli. De konanga. Yo nzamba pamboli, soko za na mbongo. Kokanga maboko te. Pambola ba o baza pembe na yo ana posa. Luka même l'église otsate loko moko songolo. Soko moni l'église o pesa te, poso pesi ta sumbongo mo anakate. Yakata ni loko. Na ko pesa pe na fondation te parce que la fondation ba koliango tinda te loko. Na batu o yo yebi ba osufri. Pelo que pesa ka passe na batu. Muso ko za na oboy. Ape na mbongo ata sune lambane loko mobwe ala takata ki parate ala mbongo alinga pakaba akepesa ni na diagonie et lamba ala takate ola pesa ta sune fondation papa Chiko ay papa Chiko ola tango papa Chiko otekango mena sunga étranger kina sunga ndeko na ngaza pembeni eza pasi soki mudaza pembeni olingete comment olingi nzambe ozo pesa muta musika peut-être pour na poso mundele obo pesa mutaza pembe na proche na épreuve ozo mona peta na YouTube a osunga batu mais ngo pesa muto ozo mona te prévité parce que bon on a Caritas maman moko za sana ebsanga na opeso biloko papa osunga ba orphelin parce que si on a peso na Caritas sur diagonie ba ko sokolongo biso susu ke somba ngo susu mais si on a peso yo nebe ke dire ke sunga bato ba souffrir amen. La pensée en mutu oya comprendre te na pesa ndeko nanga po sunga batu
to sunga tango te permettre yo mutu nzamba pamboli sunga kanisa ba orphelin ebele babota maki baza ba orphelin te mutu moko abota mate azala pauvre même toza na poto mundo so bakangala ko so mukanda mais tant c'est pas yango te c'est ka mutu azangi mukanda mutu aza les lois ont souffert maman veuve to orphelin zo ata lipate ya kolia andimaka te na vie na ye un jour peut-être aola libanda mais situation est comme lié yo tanga ba komi nzambe et comme sanga bino to la ngata super na YouTube bato akota ba prière tongo midi pourquoi mais alingata o kabate azokota prière tongo midi pourquoi ko bondela kulkelongi na nzambe mais atako kaba pamba bakabaka te même basa na nzambe eza ra musa na nzamba sa domo pena na poche na ye asungi bato baonyo kama eza rare même ata opesa na fondation te oza na église ba mama veuve bazali pesa ba mama te ozo lekisa na télé bon so opesi bato ngola sa télé esani to moni que église ana za na action sociale na kati na bango to yebele bato ana problème poto ozali sungi yala saka mateya ba action sociale sala katea olaksa nini nzamba opambola ndeko yo mutu nzamba pambola na koza ko insister kanisela ba oyo bazana passe pesa nzambe oya mutuya David tanga baka pesa nzamba mutuya peke nini asomika ngombe tumbi milinga kake mache sinango nzamba kitaki te akati musuli ndamba le tozi musuli ndamba bwaki likole kangami na likole ke pa nzambe osala oka pa bato tozana bango na se tosala oka na bato o tozomona fongola maboko po mona gwa na nzambe situation musue ko balanda kuna yo ya maladie ya bokauki to ya problème nini songolo pakala mais tango lobete nzambe kanisa ngai atane loko na pesa orphelin moko eloko na pesa ta mama veuve moko nzamba okota likamuna opesio yano ba vexé o makambo ko pesa ya ko sunga ba veuve ba orphelin eze belé na Bible même na Psaume 41 1d et le bete mutu o akanisaka na babola tango a passe souffrance obela nzambe akoya ko sunga ye bando ya poto position sa poto to abata bozui mto bakaza pauvre azate o salo salate social en futo mbongo ozanga lipate donc tu as déjà bozui par rapport à en Afrique est-ce que solo là ta $1 on a bien $1 OK bena quelque part place ba to sunga ka batu na ba magasin sur ta mois 12 ozu $1 au bois €1 au bois na kati nanu salata te tant malheur ekoya obela nani okobela nani nzamba sunga yo to pesa nzambe o motuya offrande de la considération l'église la fondation na ba mama veuve na ba orphelin nzamba opambola biso nzambe Saint-Esprit et ce sacrifice loba o na komona Yesu parce que yo pesi eloko eleki motuya kosunga baninga na mokili ezate o kosunga baninga izalaka eloko malamu lokola fondation ya papa Chiko nzambe ya pambola bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mpasi yango nde motuya ye soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chiko akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba eloko eleki motuya kosunga bandeko na mokili eza te zala na mawa ya baninga ezali eloko malamu nzambe akokanisela bino fondation Chiko oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabaku baini bakoya kobakaka
kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te kobana kosala malamu Nzambe akokanisela yo eza na bato mosusu lelo na se na moi lokola aza na mbongo lokola aza na nyonso na se ya mokili akoma konyokola bato bazanga kiti moko te majoli na balofandaka na mabele na chasse yango na bakata bana nyonso bazalaka na balabala to bato nyonso bazanga oyebi bafamile bauta te oyebi te eloko nini ekomela bango mingi bazala mpe na mbongo me papa akufa bana lelo bakoma na balabala mingi bazalaka na bamoyen Papa Chico ayo peso éponge keba ndeko na ngai tango mati tala bape ba baza na se fondation Papa Chico bayo tikelo eloka basani na bata basani na mabele na tanisaki lelo ngako motiango na kata ya étagère ya basani lelo na komi nzamba batela ye Papa Chico abatela pe ba majoli bango nyonso eza bakoma nyonso bango nyonso fondation Papa Chico ekiti otikela mesa Papa Chico Nzambe akopambola yo fondation Papa Chico elio carton ya tomate ngana fongolaka Merci Nzambe kolonanga merci Yoshua yosolanga merci papa Mama lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya Papa Chico aki olia soso da Nzambe apambola Nzambe apambola Papa Chico akende liboso azala pe ya suka ta ntoka na tindeli mapambo likoleka. Amen. Merci maman, merci. Merci maman. Nzambe apakise ya ebele na bine ko ebimi awa. Akofuluka ebele. Asoso ya bien qualité bien. Merci maman Nzambe apambola Papa Chico. Oyo wiki soso tokola lango tokola lango yango nayebi mama la nayebi Enda kiti na Mama Nzambe akota likambo papa oyo abakisa ye penza wukila mama na ngai lelo Nzambe penza abakisi lelo misala na ye na ndako na yo na bana na yo na makambo nyonso tu Nzambe azala na yo Papa Chico babi Nzambe apambola yo mama bilobi alalaki nzala mama bilobi alalaki nzala donc ayebaki te soki akolia le 25 ans bayebaki te soki akolia mbe ayo mona soso na loso donc Nzambe apambola o penza otelema liboso na asangana na mikayela kata yo amen la to yamba ye Muno bana muno kuna ngali mukade mwanya mubene shemsangu dukama Nzambe apambole makati 1000 fois apambole vie penza tolie kitoko lelo na mtomona te lelo tomoni to vivre mingi Nzambe azala na yakaba Yesu biso tia Nzambe azala na ye na misala na ye Nzambe atindi ye Nzambe apambola ye makasi akaba na Papa Chico mata to sepeli to le to tondi mama oya liboso oya lisusu atanga mekalandu donc oya lisusu eza maputa eza ndio kolia oya lisusu oya mukebo ji okende bolia Nzambe oya bino apambola ye
Oto somba wapi? Tena sombi te. Papa Chico ndia kaniseli biso. Na pese merci mingi. Tala neti biso ba veuve boy to so souffrir makasi. Batata mususu bazaki mayele te amoti ko pango te. Kaka na divulgation siko ba dimission na ndako oyebi te kubanda wapi kusuka wapi. Papa kaniseli biso na kolia ata mwa musala ya moke. Ata ko kombola ndako atani. O sunga kabeso pe lukinda ko vangi na banda. Est-ce que vous avez un assassin cas d'électeur? Papa. Merci. Papa ya bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambelanga, pesa mayele, bakise intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yowe na vision yo pesi kolo nanga na fondation pesi oh pesa e maele ya kokamba bango bakisela ye mikolo awa na sena moi bakisela ye mikolo na sena moi kunela ye naloba normalement pona bakinyoso nega tuzaboy nani o na mboka na biso aibite ke nzala ezali aibite to vivre na nzala bon to bana to bota mali singa na seka mobutu ti lelo na tika wa mwana ngaba histoire o na banzela ti pour passer dans le te passer bana bana mobutu ti lelo bon mutu wa mutu o papa o Chico fondala ya production azwili kanisi po bata ba o basala ba mboka mikili ba mindele banali ba ko biso mawa ndeto vivre kana nzala na biso ana kiko ba Congo alors mutu o aza vivre kana kota mindele azaba makanti watu so kutali na mbongo ebele so atali na mbongo ebele akosa makanti ya minene alokola azwi raisonnement ya kopesa batu nanu atamikate la potopoto o dole kana nzela ngala passager merci na zuko pelanga potopoto ça na satisfait na kei na ngai ya ona koloba pona papa o ke adie soit la gloire ndenge ba comme bilamba la bino et là on a voir ça na ya koloba ya ngwa ici OK c'est ça dans notre église Christ frontière Papa Chico production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fût que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €. Selon ta... En tout cas, tu as aidé Ndeko Chico pour l'initiative à Sali pour aider les orphelins dans le Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont pour ils ont vraiment mon image, ils ont aidé les orphelins en tout cas. Surtout une situation Mboka, orphelins, Bachek, Bazébélé, tout ça là. Donc l'initiative en tout cas, ils ont vraiment mal à me aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. Nabiki biso batamukili to visaka mingi ya makambo yo kamso ba futilité mais malamu yango to ana posa to ana posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko no muza na ndako elamba ba matériel ozala ngo posa pour pesa pour na soutien ya Chico production na bande parce que totali amoni niveau Chico sala musala niveau organisation de sala musala niveau ONG de tambola et c'est vraiment soutien à eux
yo ndeko non pesité yo ndeko non poussinité yo ndeko non soutenité ont vraiment temps au soutenir l'initiative pour Likambo Ashiko Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHC, ma communauté en main en marche pour ma communauté à bien pour bon faire bande de Congo, basement lipa, basement place à Kotanga, basement place à Kulala. En tout cas, Ndeko Ashiko Production, Papa Ashiko Production, azozo pena makambo sérieux, abonné son makambo. Yo no pesi un euro noté na zo bondo na bulu manzambe. Pesa un euro no eza avantage pour la bande de toute l'Afrique. Nzamba pambola bien. C'est bien. Suivons beauté dans le combo de Jésus Christ, tout ça va faire. Puis tout ça l'appel dans nous surtout dans la bonne foi. On a courir pour tirer le boko dans l'éducation de Bazui, Chico Production, à la fondation à Sali. Dans la fondation on a bana oyo ba kufela baboti, bana oyo badaki abandonné na ri, mais dans la yandeko oyo mukia zali kozwa. Azali kokende ko pesa bana na mwa lipa ko pesa mwa bana wana tango susu mwa espoir moko na avenir. Alors yango zo ko senga vraiment na batu nyonso to baza na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akokite kosala mosala wana biso moto mona rande toza na famille comme si on a bana mibale misatu mais comment la qui mbongo toujours avec insuffisant mais na Zélande ko azabona la bonne foi malgré que oyo yaza kozwa ezoko quand même pas na famille mais à penser na bande ko na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais à trouver esika pour na kotia bango. Alors toujours kosenga peut ça l'appel na mutu surtout kwa kokomona na 1 franc 1 dollar kwa kokomona na 2 francs donc selon possibilité donc on zambia ko toucher yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe tuza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge leki malamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tofongoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakopambola biso akopambola pe mabota na biso. Alors il est temps que ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo. Kosabone na yo esala biso bien. Kosabone na yo eza ko baksa 1 franc pour ba orphelin ba li atalipa.